Bana Nzambe, Alléluia. Nazopesa yo mbote isika nyonso ozolanda biso na émission oyo lelo. Isika nyonso ozali ozotala biso, kombo na ngai eza Evangeliste Christian Efani Ofodum. Tuwuti na église ya Anglican oyo eza na numéro 11 basalaka la commune Kalamo. Lelo toyaki na thème moko ya malamu oyo eko pesa yo malamu na kati ya oya bomoi na yo na ya bomoi na ngai. Thème na biso wana eza Yesu atindi ba yekoli na ye pona mission oyo eza malamu pona bomoi na biso. Avant tokota na thème wana esengeni tosambela nano tobondela Nzambe yende mutakirie likolo na ya se tobondela nana isika nyonso zali kanga misu na yo tobondela na kombo na Yesu tobondeli. Nzambe tokomisio Nzambe oza malamu. Nzambe ata mutu moko akoki na yo aza te. Nzambe yo nde mutu osali biso tozala na se ya mokili oyo. Nzambe tokomisio leloko oyo ya bien oyo osali biso lelo na juna ya lelo osali biso tomona juna ya lelo. Bato ebele bakufaki na butu, bato ebele bakufaki lobi, bato ebele bakufaki lelo na tongo. Bon, Nzambe yo nde mutu ozobatela biso kombo na yo ekumisama. Nzambe tozobelela yo na miniti oyo na ndenge maloba oyo ezokende. Nzambe fungola lola efungwa mpona biso. Isika nyonso ya maloba oyo ekoti ekobota mbuma moko ya malamu na kati ya oya bato na yo na kombo na Yesu tobondeli. Amen. Isika nyonso oyo zali kotala biso na place nyonso toyaki na thème oyo eza malamu mpona yo mpona ngai oyo Nzambe ye monde mutu atindi mpona biso mpona émission oyo Nzambe atindi mpona oya bato na ye. Soki omoni émission tozoloba Nzambe atindi avant bangonde balanda Nzambe Yesu Masia ya Nzambe bandi kotinda bango maroba oyo eko changer bomoi na bango. Ata soki mutu oya na kati ya porte wana eza motema na ye eza kokufa, don na maroba oyo Yesu Masia azo pesa bango, don mutu wana azongi na bomoi mbala moko. Maroba oyo eza maroba oyo ezo pesa biso bomoi na mokili oyo. Soki maroba oyo Nzambe oyo eza te, don bomoi ekozala te. Yango nde abandi koyebisa bato na ye. Don natindi bino mission eroko bino bokosala nini? Bokosala na kati oya mission na bino. Don soki tozoroba ngo bien, tozoroba makambo ya onction oyo Nzambe apesi bato na ye. Onction oyo tozoroba Nzambe apesi bango ofele, alobi kende kokamba ofele. Onction eza eroko oyo ewutaka likolo, Nzambe yebitina oyo atindaka ngo epa na biso. Ata mutu moko na se ya mokili oyo akoloba ke aza na onction eza te. Biso nyonso toza na onction, biso nyonso toyebi toza na oyo mission Nzambe oyo atindi biso toye kosala na se ya mokili oyo. Donc soko okende thème na biso na Matthieu 10 banda 5 ti le 8. Matthieu 10 toko banda na 5 ti le 8. Na kotanga na anglais na kospike na lingala. Amen. Jesus sent the 12 men out with those instructions. Do not go to the non-Jewish people, and don't go unto any throne where the Samaritan live, but go to the people of Israel. Those are like sheep that are lost. When you go, tell them this: God's kingdom is coming soon. Heal the sick, bring the dead back to life,
heal the people who have leprosy, and the first demon out of the people. I give you those power free, so help others free. Amen. Our iska totangaki elobi boye. Yesu atinde bat apotre na ye 12 bakende na kati ya mokili, bakende na iska bat oya bata Jewish bazate ou bien bata oya Samaritan bazate bameke kokoma place wana te. Oyebi eloko abengaki lokola bata Samaritan. Bata Samaritan oyo Bible lobi eza batu oyo basokolaka sima ya kope oyo bateyaka eloko boye bazosala eloko boye. Ayebisi batu na ye bokende epa na bango te, bomeka kokoma place wana te. Okay, na verset 7. Verset 7 abandi koloba isusu alobi kende kote ya maroba ya Nzambe yebisa batu nazoya noki lola na ngai azoya noki. Don soki otali eloko oyo Bible abandi koyebisa biso eza boye avant yo moko obanda kolanda miracle ou bien obanda kolenga miracle ekoboyela yo. Donc okokende koyoka maloba Nzambe ya maramu. Maroba Nzambe oyo tozoloba lelo yango nde eza maroba oyo ezobikisa batu na kati oyo ya bomoi na biso. Soki maroba Nzambe eza te, don bomoi na biso ekozala te. Bato ebele balingaka avant babanda mission oyo Nzambe apesi bango nde bakolenga kosala bobanda na miracle. Yango nde Bible bali koyebisa biso awa Yesu atindi bango pona nini? Pona eloko ya maramu, sengo moko ya maramu oyo bakoya kopesa oyo bana na ye. Teya batu maroba Nzambe oyo ekosala nini? Ekoshange bomoi na bango. Izero te liboso yo moko okosala nini? Okosala. Soki yo moko oringi obanda mission na yo obandi pona mission wana ebanda kokoma lokola miracle eza malamu. Na lobi miracle eza mabe te, miracle eza malamu. Bon Bible lobi kolanda miracle te. Soki okontinue kolanda miracle, soki okufi ozokende lifelo. Yeba nanu maloba Nzambe loko maloba Nzambe ezoloba nanu. Yeba nanu maloba Nzambe bien. Prophète ozo pesa bata message sans koyeba makamba Bible lobi ozo sakola sans Bible abenga ngo eloka pamba. Aye awa bandi koyebisa biso arobi isusu na verset 7. When you go, tell them this: God's kingdom is coming soon. Means Nzambe azoya noki. Nzambe azoya noki. Bandana nukoto ya maroba Nzambe oye kobota mbuma maramu na kati oya batu. Oye komukosala batu ba changer bomoi na bango. Iza mission oyo atindi bango basala na mukili oyo. Soki otali isusu na place isu alobi heal sick. Banda kosala nini? Kobikisa batu. Bring the dead back to the life. Batu oyo bakufaki basala nini? Basekwa bazonga isusu na bomoi. Eloko nyonso ekosala ngo esala ndenge mwana eza nini? Maroba Nzambe. Maroba Nzambe lelo tozomona okaisi eza nini? Yango nde eza Yesu Masia oyo moko ozomona. Yango nde nazomona. Maroba oyo yango nde ezobikisa batu. Maroba oyo yango nde
bandira oyo don eroka mabe musika kote na biso maloba oyo yango nde ezobikisa biso na kati oyo maladi nyonso toza nango maloba oyo yango nde bangunya bayokaka bango nde basala nini bafukamaka maloba oyo yango nde ekosala yo okende musika na kati oyo bomoi na yo maloba oyo yango nde ezofongola ikuke nyonso oyo badiabo batiaki liboso na yo maloba oyo yango nde ezopesa biso tomona lumière na se ya mokili oyo maloba oyo yango nde ezosala biso tozala pene kote ya Yesu na ya Nzambe ye moko alobi maloba oyo alobi kende kosala donc mutu oyo nyonso bakufi bakosala nini kosekwa mutu nyonso oyo bakufi basekwisi eza mingi ntango yo moko ozovivi na mokili oyo ozolanda basi ya bato ozokende ndenge olingi ozotambola ndenge olingi ozokota na boite wana eza kokufa deja yo moko ozotambola na nzela mwana okufi deja yango nde bible bali koyebisa biso lelo kende kote ya bandongo aloba Nzambe ntango yo moko okokende koteya okomona mutu mwana un jour Nzambe akoya kobeta na porte na ye na kati ya motema na ye akoya kochange bomoi na ye akoyeba ke eloko oyo azosala liboso ye nde moto azosala mabe Nzambe ayebi tina azobenga yo ayebi tina azoloba eloko oyo alobi susu heal the people who have leprosy bato oyo baza na mapalata bato oyo baza na mapalata alobi sunga bango touche bango mpona nini maloba Nzambe oyo yo moko omemi oyo azotambusa yo na se ya mokili oyo mutu oyo nyonso oyo aza na mapalata alobi nini sala mutu mwana touche ye donc azoloba awa bato oyo baza na dor ya guérison bato oyo nyonso baza na dor ya nini ya guérison banda kosala nini kote ya maloba Nzambe kotushe bango bato nyonso oyo baza na don malade bakobika ayebi tina oyo azoyebisa biso makambo nyonso oyo say, and again, first the demon out of the people. I give you this power free, so help others free. Arobi Isus awa telema pana bata ngunya tamaro banzambe zokende arobi skanyoso oya nsamba telemi bangunya nyonso bazosala nini bazofukama munoko nyonso bazotelema kokonfese Nzambe aza Nzambe Nzambe ayebi tina azoyebisa ngai na yo maloba oyo sadike mutu nyonso oyo amemi onction osalaki yango te omeki te kozwa ngo kokende evangelisation te nazoyebisa oyo verite soki mutu wana akufi et donc eza 100% mutu mwana akokende lifelo ayebi tina apesi biso onction oyo trize onction wana bikisa bato trize ngo kosala nini kote ya maloba Nzambe oyo akobenda akozongisa bato nsima kanda Nzambe ekiti tia na sa mokili oyo Nzambe ayebi tina azobenga biso mpona makambo oyo bien-aimé isika nyonso ozolanda biso isika nyonso ozolanda biso bongola motema na yo Yesu azoyakala mingi te soki otali na mokili oyo bato mingi bazokende kosakola abo basakola bakoyebisa yo pesa ngai mbongo mpona sakola yo abo basala nini batia maboko na nzoto na yo don obika baobanda koyebisa yo
Salabo pona salini na salango. Bato mususu bakobimisa mai na mawido ri. Avamba pesa o makambo nyonso ngana bakoloba ke pesa $5 ou bien $10 ou bien $50 ou bien $100. Pona nini? O sombango o mela mai o bamsango na o basa mafuta na zoto na yo posa nini obika. Nazo yebiso le vérité. Nzambe atindi batu na ye ndenge mwana te. Eza problème toza nange eza lokoso ya mbongo. Lokoso ya mbongo. Tokomisi ministère oya Yesu Masia ekoma business. Soki oringi kosala business, kende kosala business. Soki oringi kosalela Nzambe ya solo, kende kosalela Nzambe ya solo. Nzambe yabitina oyo abengaki pona émission oyo, pona ministère oyo. Soki otari atoke na Matthieu 10 verset 1 dit le 4, okomona ndenge Yesu abengisi Bible atangisi kombo na bango moko 12 apôtres. Atindi bango po maroba moko ya maramu. Ata Judas Kariot yende mutaza mutu oyo asalaka mabe. Bon Yesu apesi nini onction na ye.